sal la famie sali atout ceqi m madamemtv de partoula mm -hmm. ouete napesi bino bamboi belebamboboabo ba ba uh, sadepen mome oyo kozwa occasionya kotala roma madamemtv so eza na tongo eza bonjour parceque etalaata baair moko tietoa baair er, ekeseni ba, er, ndenge nzambe asalela makambo don so eza na pokwaa bonsoir nzambe wana acande ngai na yo un grse particler balobi ya internet eza ya koinda eza ya kotoka parcekue makambo ya nsomo ya nsomo ya somo ya nsomo eyei na internote jaifeit megros couku a tout le monde bat nyonso balingana bama madame mtb bazwamatan na bango kotala madame mtb Baby, Mikolo yo, <laughs> mi colo, yo, mi Mikolo, mi colo, mi colo, et zéro, yin ba drapeau, ga si c'est ma ba drapeau. Baby, si c'est ma drapeau, je fais mes gros coucou à cuisine, yannick. Eh, Baby, si c'est ma drapeau, on a drapeau, eh? hein, trois couleurs. Ah, eh, je fais mes gros coucou à Londonier, ah, londonien aïe sa je fais des gros coucou, je fais mes gros coucou à papa soldat. babi wana bango ba, ba, ba français don tokei okay, na ngambo ya italie ma makongo je fais de gros coukou tozangisu na ngambo ya londres mama e londres eza ya koinda balondre ndee baza ebele eh? <laughs> mama rebecca mama rebecca m le prince jefais de gros cokou ije fais usi de gros coucou a de mama debora bah ah babi bah Deborah Okaré maman Pasteur eh bah londonien non bah londonien non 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 c'est grave Nicolas Tous en Guinée je fais mes gros coucou à ah, ah, maman Victoria je fais mes gros coucou à mes quatre caboslingo et no, non non je fais mes gros coucou à Nadège

leitoyekaa likambo ya sindi lecer likambo ya sindi lecer ekotoko ekotoko me ava nabandamisa na nga ava naloba ataka na nga ava naloba oyo nazayango liboki na nga ya moto parceke liboke na bisa lelo teleme eza tellemant show atalaka ngulungulu yakotumba merde eee eh, bazwi wapi nanana liboki na nga eza ya mbisa mai

aykayakana bapreuve nanga na bavoese na ba nga ba yo ozalaka wana eme kaka vidéo partage tia commentare tia baceur don zelama vidéo zala passion pobalobi soku ozozela olia eloka bien fo ozala passio don landaka vidéo mn na bokese nyonso tina suka okoza bavoese vrimn kiprove makambo nazoloba oyo vrman eza ma na makambo nango ya balobi sindi lecer babi motema ya papa kofi mikolo oyo ekomi e na ngo kaka kolala ebamama na biso sindi lecer sindi le cer la famie bi so biso nyonso toyebi sindi lecer kie sindi lecer sindi lecer toyebi ye azalaki chantre liboso aaki osambea azalaki koyemba banzembo ya nzambe apres ayei kokoma chanteuse epa ya kofi po batmosu balobi oyo dansese nonoo non. sindi leceur ayaki epa kofi come danseuse te sage retifie mpona bato oyo balobakesindi lecr azalakidanseuse noono ele esvenu comme chantre donc bayaki bango na magtn oyo bato bayebi lisolo aka nde ezalaki me oyo atikla nakanatelatin eza nde sindi leceur rimn oyo toyebi ye wana vraimentbabalobi oyo sindi le cer kata batrompe boye boye esindi leke kobota te no na bilili oyo nakolakisa bino nyonso tu bomona ndenge esindi leke azalaki na mwana moko sikoyo aza lisusu na azemi me jekonfirme pama bino moko bomona vraimat bafoto na bafoto bino moko bokokonfirme bokomelanga na bakomantere parceke bino moo bafoto ayo biso nyonso toyebi mwasi so aza azemi foto ya mwasi azemi

likambo ke ezalaki soki sindi leki asali ma likambo boyo omona e. mama alia ye wana ye na didistan ba baye ma bayikolobela ona silence ekotna ngamb a bango packe bamoni ke papa na biso malaloanao makambo nonsoa azaiolobanabiso azalkikoosa e i oui. tokokioloba aai e koosap olobanasolo pacee toyebike mama alia mama alia azalaki ne mama ya ndako mais tokomona na réalité vraiment ya cofie la personne qui passe boacup de temps avec kofie eza nde sindi le ceur ke mamalia parce qe mamalia azalaka nde na poto chofie ye azalaka toutanps na kini donc motu oyo alekisaka vraiment tanp nyonso na cofie olomide ce sindi le cœur parce que sindi le cœr aza na ye tongo pokwa aza na zoti a discipline na ba danseuse na ba musicien bashante don makambo ebeleebele makambo ebele oyo ya miziki vraiman na makambo ya pales motu vraiman atie ba na ka baordre ba Ki e e na omakambo yo ebele azongisi vraiman quartier latin tokomi mpe koyoka pe quartie latin parcekue quartie latin lhare bamisicie ebele bakimaki don tomonie lokola quartie latin esili don quartier latin ekwei don tokoki koloba na mama aliya nsindi leker moto vraiment oyo atiaka vrimnt motema ya papa na biso viman cofi olomidie vraiment na pio cet sindi leker e ama liae mama alia eza sindi leker parce que elle ele passe tout son temps siko bato baloba oh, sindi leker bakata batrompe mais mwana ye wana sindi leker avec un garçon Un joli garçon. Ce quoi À part un joli garçon, elle est encore, oh au... <laughs> Elle est maintenant enceinte. Donc, elle attend encore son deuxième enfant. Parce que moi, non, j'ai hein, jeune garçon. On a collé. Tu as bébé. Tu as bébé. On a collé vraiment. C'est ça que tu as reçu. Tu as bien reçu ton Ok. Il a 7 ans. 6 ans. 7 ans. 5 ans. 6 ans. 7 ans. sa dépend ya euh, mwana nyonso ndenge euh, bana mosusu bazalaka omoni ye boye aya na cinq ans mokanisi peutetre mwana sept ans uit ans mai mosusu pe aa na cinq ans omoni ye boye okanisi peutetre mwana quatre ans trois ans donc euh, baagenamtu euh, sa depend ya croissance na ye ndenge esalaka ke ana biso mwana azala me oyo eza vrai ke moma sindi aza sikoyo nazemi donc deuxième enfant oyo baalinga basala Na, mam, na papa koffie yango moni ezosalake zambe <laughs> bozaananaluka na nzembo aloba oy ezaipa bavise yanga ni <laughs> donc omoni makambo nyonso to ezala kosalama malgre coffie shaque albom ayembela asingi lecer asalama me makambo oyo oh, esali vraiment aliya aleli parceque daprès aliya ndengai namona badaprès ngai ya analyse na ba, de, nga nasali donc aliya vraiment daprès ye azal omona no sindi mad azalana abota te ma ti bomoni bapublicaton komosala y makee nini aliya alobi ke alance divorce na ye na kofi olomidalingi lisusu teke bazala lisu ensemble na cofi olomid etceque eza vraimant e ya solo parce que toomona balive ya aliya aza toujours seul na bana toomona papa cofie te mais toutaki komona kamen te papa kofie azalaki na poto na bana sikoyo bapublication oyo oh, papa eh, mama aliya azosala et-ce que c'est vrai ue alancer que okay? alingi vraiment définitivement akabana na papa kofie mpo atikela nae papa kofie sindi le ceur etcee cest r is et-ce que le monde de reseaux sociaux c'est la vérité wana sareste averifie parce que monde ya réseau sociaux la plupart makambo oyo ezala na réseaux sociaux dans ka biso mobata reseau sociamoloak parceque bela makambo eza na reseau sociax lokuta nde tondi na réseau sociaux lkuta bakozwa pe likambo bamaielmbob mboyokutum nini otali likambo yango oseki parceqe omoni ke ce du mensonge ma tokoki koloba pe ya solo ke mama aliya asengi divorce parceke omonake badernier temps oyo avant cofie crene icraine vraimant mama aliya azalaki vraima kobanga mama aliya kobimisa makambo susu azalaki kobanga kobimisa yango jamai akoki koloba jamai okoki kosala ma omona mikolo oyo donc kofie olo mide akomi nono nono non, non. ifet de n importe qui suleresea si donc ye ko makambo oo oyo okuta babetize etali ete dernima tooti omona afini mwasi na kufundu tooti omona apart wana tooi omona su badansese ne babina mitaal yapanzi makolo bataki na se don balati eloko te don bazaa toutnu oyo balobaka don makambo wana azalak kosalango te mais ce dernier temps akomi lokola don akomiesanfutimosala ne nyonso as eloko nini nango vraiman ezoleka oyo papa na biso kofi akomi ntina niveu ya kosala makambo oyo azosala wana crnt n etali nango eted ezwi ezwi n euu na basene kutu koloba te kuu babiz kutuna sindi leke kutu ya koloba te babizu na ndenge ya liboma etali ete nsinilekeo asali kaka bbiz dlabaloka bolingwak

donc totala nano totala na bavideo bareaction ya bato msusu bakommantare oyo batomsusu basasali na banini totala estre vraimant makambo yango vraimant eza vraiment ya solo no? euh, mama na biso alia sengi vraiment divorce alingi abando ne na ye poste alingi atikela ne kaka asindi lekee kaka sindi lekea ka, atikela ne kaka inikima mpona kofi alingi kaka bakontinue ti bazalaki mpo liboso pe esindi leke bazali na bango na kofi mei oya sikoyo nde ekomi avize avi boye nde esali sikoyo mama aliya mpasi ayebaki na bango bazalaki na bango na kofie mai azalaki ya kobombana ele éteit toujours la premiere don azalaki otiei na premiere place mai na minite oyo donc toyebi te etceke eza na mutu moko te par exemple akomi kotyela sindi lecer mis ko yango kofia osa ya bongo mponalaisa motu wana ke sindi leker aza deja ocipe to ndenge nini donc oymonako sindi leker akomi na baakce moko oyo balobaka eksagere timietalgaaaretalgan bangaaaagya t ymo mt ayembaa bafrise wana aloba nini

ile de lotre coté donc aza na ye kuna kuna lopesae babizo un... un eh? lo na basene babizo na ba répétition donc o balobako bolingo don akomi lokola mwana moke don papa kofi akomi na ye mwana moke don oyo tolobako aseretrouve e aseretrouver don eza lokola eloko moko boye oyo atikalak komona yango te siko eloko wana amoni yango sikoyo ya sika don papa na biso azongi na sika o balobani age ya piberté age ya piberté papa na biso azongi naye na ge ya piberté azongi nee na age ya piberté bolingo fuke ezalaka donc omona papa na biso kofi do alangwo na ye bolingo sikol de lapart ya mama aliya oyo tomoina bafoto oyo mama aliya abimisi oyo tomoni na internet tomoni mm. na google balobi kofi olomide sest fini avec sa femme aliya donc bapibi yango eza publication bapibi yango le qute le quatre octobre don lelo toza le wit -to don eza te likambo akala no eza likambo oyo ezosalama siko po akomi actualité donc oh, kofie olomide sefini google bapipina google don cofie olomide sefini avec sa femme alia sikolo mama aliya pendant tous ses 27 ans oyo oh, bafandi na papa na biso kofie amoni bambanda ya ndenge na ndenge onao batike mama alia ndenge azakiana kofie ntank azali na kofie amon bambanda te bisoosuebi papa kofie malgre apart mama lia atika kolakisa masi mosusu teme bambanda ya mikemike amona bambanda ya ndenge na ndenge mei komo sikoyo mama na biso aliya abanga kutu bambanda na te ele ete toujours avec so mari mei oyo asindi lecer don abangi mpo amoni lokola flam moko boye donc eyelamama Don, na biso aliya donc abi nonno trop cet trop ifot nasala nini nademissionne donc qeseqi vraiment eloko nini vraiment oyo ekomeli mama aliya tina niveau ya kodivorce la famine la famine tosololana ya kodivorce nga vraimant mpona ngai nange naisa mama aliya ngai personnema conseil na nga mpona mama aliya mama aliya kobese minduki te obandi na papa kofi le kofi aza cofie antoine o kofienyonso baabenga kofi antoine ya babubu ya basenga na pasi tio okomi na bisengo biso na regime na biso ya congo ekipaka nango te o mobali fo azala atana basi régime ya congo naoloba ongo congo bacongolais eza nango normal azala ne na dxme femme nga pe mpo e na ngai eza nango mabe te papa cofie azala na mwasi commeindi lecer parceqendi ecer ai aza lokola moner eh? oner ya quartier latinmoad so esindi leceur aza te donc nayebi teso quartier latin ebuge su aya atia na quartier latin mwa pilipili waunga moko boye oyo abakisaki na quartier latin yimnaquartier latinezaozala te parceque so olandi banzembo oyo sindi leceurazasalaosindi lecer aye vraiment ko remonter quartier latin pe aye rimentone papa kofie na moma oyo papa kofie <tous> azalaki vraimen na baproblème parceque moma oyo si osidi lecar aye kokota vraimant papa na biso kofie azalaki vraiment na baproblème pe ye mpe moti asali ke mizike bato bakoma isusu kosepela isusu bamona lisusu cartier latin avec un autre eil oyo balobaka da bamona yango na lisu mosusu do na ndenge mosusu donc achange moi technique moko boye oyo ezangaki na quartier latin ye aye atie apesi yango elengi apesi yango jwae parceque omonake quartier latin laure depart ya depart ya bamizicien oyo bakendaki bafalie poupa na bafamie naye na baninga na ba naye omona ke depart wana esalake quartier latin vraiment eninganaki nde baloba na lingala eninganaki ma omona grâce a sindi le ceur grâce a setion grâce a savoi sa fine savoi douce esali ke bato balinga quartier latin po la plupart ya ba bato oyo bayembaka mingi bamizika quartier latin omona se bamingimingi ba, ba, eza bamikolo genes vraimant ya congo basedona mingi ba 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 euh, ba mi ba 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 na bafali na bafere na baheritier aomona bamikolo bapapa bango ndebasedona na quartier latin na muzike yakofi babengabamikolo ba, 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 ba. ba, ba bata kilo nde biso toloba na congo do bata kilo debasedona mingimingi na quartier latin sikoyo lair bamizisie oyo bakendaki bafali bakei ba, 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 groupe na bango nyonso oyo bakendaki wana esaleke qartier latin ebesaki mai lair mama na biso sindi aye omona malgre na debi azalaki dmko bugebue papa kofi abi kaka kendeende akei pe mama na biso sindi leke akoma kosimba tomonake bajalouzie ndenge ebotar na bamilie omoni ngai mpo na ngai esali nangoka bie nde kofi aconfirme relatio na bango na sindi parceke barelatio barelatio lokola ya, ba, ya, ya, ya sindi boye mutu lokola yasindi boye soki motu mosusu azwe na libala mei kartie late lali po dabor kofie aza na bafiti ebele taka bafiti nai taka nde bato balingak vrma kofie vma akwea azala isusu te miziki ya kofie to yokango esu te sikoyo mutu moko boye home d'affaire moko boye abali sinzi mesili mesili mabama kofi ko parterre parceque biso biso nde toza boye la plupart bato oyo biso toza mitema eza mabe sutu mboko okongo mitema mabe eza makasi muto aolinga ko amona yo sufri ke amona oyo eleve muto amona oyo otombwami aosepela te on lo no euh, no, fo asala vraiment alukaulukl solutio ndenge nini yo okwea ampestmot yangopakwea mpl m bio kongolmplaakokwei se nga konsel nanga nnanga nakata natikanyonso balinga madametv konseil nanga ezalaki mpona mokola lelo mama alia il faut bien refléshir parseke oza na bana bana oboti boboti na papa bobanda siko te boboipboboti badds bo baza ba, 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 ba belebele boboti wana bana wana baa na posa ya papa na bango komikosa naku te nayebi te eh, mobali nini oyo ozwa akoleka papa kofi parceke ezala bien eh, so okamna mobali ozwa mobali oyo aleki wana mai sko so ozwi mobali oyo aleki oyo bozalaki naye te oo problème sérieux oyo tomona ba problème oyo ndeko na biso bijuslareine ayei ko rencontre na ba problème oyo pourquoi parceque oyo ozalaki na ye azalaki mota likolo oyo ozwa motu moko yo a se donc vi na mobimbi okomi na ba problème ske omona te osala m osala demi panarière eza te donc o avance kaka m ozo avance médiotrement yango nalingaki nalobaa mama ia mtema omona oh, nao deya bambanda ebele sindi lecere aza mbanda liboso te ngai nasepeli na nga ndenge baconfirme relatio na bangobaconfirme relatio na bango baza na bango ndee baza na bango na kini yo pe zala na yo ndenge oza na poto parce que yo oza vrai shérie sindi lecere pe aza vrai shérie na bino mbale mutu oyo oh, aza de contraire aza te donc sindi lecere aza na ye femme ona msi mpoyo ozali na, music, na yo, yo pe mare ya pale pe na kwin na, na, na yo mutu na mutu azala na kwin ay baloba mutunamutu gadnd nayo kotriche banda mninga te on eme bozala bongoobna bo bo bino bazala na esengo bazala na paceke ndako ezanga papa eaarobemaabongobele omlmobalilemobaliabalayo yo nde okomi mo, yo, kobala mobali mpo nini pour ouvrir papa n'a plus parce que kofi nous souhaitons la tétouane à coiffe moi coiffe s'auto ébier coiffe au long midi ca est moi donc mes chers internautes en la comme dans la souka dans au nazaire dans le ya komo bayanga vraiment je vous aime maman m'dit ouais maman m'dit je fais des gros coucou là où tu es tout coup tu as une emballage mais si c'est la première fois de contacter madame de M T V comme il faut toujours euh, kosa bone mpona ozala muta liboso ya kokota aha nani na biso mama te tela te twase de gros bizou atoa kelebon jeno protege kelebon jeno gaze tokutani na mbala sima mpe na nimero ya sika babae